To pesi basantu mbote na kombo na Yesu. Kolo Yesu Kristo azwa lokumu pona poko ya lelo. Magharibi ya leo Yesu Kristo apewe sifa. Tozoko bana thème na biso likolo ya le gardinage. Tunaendelea na kishina yetu ya le gardinage. Tozondima ki nkolo apesa basantu na ye kapasite ya kuumela na sujet moko. Tunaichikia kusema Mungu anakavulia watakatifu nguvu ya kuweza kuendelea. Eloko tolingela Nzambe na biso. Eloko tolingela Nzambe na biso. Njo kile kintu kile tunapendaka Mungu wetu. Po aza Nzambe azana na système utala ba système ebele. Juni Mungu uleko na ma système ya kuachana. Kole sasa lokumu. To lecteur atangeli biso na mkanda ya Psaume chapitre 127 verset 1. Psaume 127 verset 1. Ba lecture za mo écriture za mo ebele. Oui. Cantique de décret de Salomon. Wimbaji ya Solomon. Si l'Éternel ne bâtit pas la maison, Kama wa milele ashijenge nyumba, ceux qui la bâtissent bale beko na iyenga travaillent en vain. wanatumika kazi ya Si l'Éternel ne garde pas la ville, kama wa milele ashichunge muji, celui qui la garde veille en vain. uleko na ichunga nachunga mubule. Apocalypse chapitre 4 verset 7. Lisons la parole au nom du Seigneur. Amen. Le premier être vivant est semblable à un lion. Apocalypse chapitre 4 verset 1 Verset 1. à 7. Après cela, Kisha ile je regardais et voici, nilianza angalia sasa, une porte était ouverte dans le ciel. mulango mwa ilikuwa wazi mumbingu. La première fois que j'avais entendu, Mara ya kwanza nilishikia comme le son d'une trompette, lalamiko ya trompeta, et qui me parlait, dit, na ilianza kuniambia nasema, monte ici panda hapa et je te ferai voir ce qui doit arriver dans la suite. nitakwambia vile vitafika. Kisha Aussitôt je fus ravi en esprit. pale pale mina jaziwa mukiro, Ravi en esprit. mina bebewa mukiro. Et voici, il y avait un trône dans le ciel. Mkuya enzi kule kumbingu, Et sur ce trône, quelqu'un était assis. na pa ile enzi muntu mmoja alikuwa shakikala. Celui qui était assis avait l'aspect d'une pierre de jaspe et de sardoine. Ule alikuwa shakikala alikuya na namna ya jiwe ya jaspe na sedwana. Serdwana plutôt. Et le trône était environné d'un arc-en-ciel, Na enzi ilijungulikiwa na mwanza ngongolo, semblable à de l'émeraude. na ilifananishwa na emerode. De l'émeraude. Autour du trône, j'ai vu 24 trônes. Na kumpembeni ya ile enzi moja miliona maenzi 24 yenye kuzunguluka, Et sur ce trône, 24 vieillards assis. na pa ile maenzi 24 baze ba 24 benye kukala Revêtis de vêtements blancs, benye kuvala mankanjo ya mweupe, et sur leurs têtes des couronnes d'or. na pabichwa yabo palikuya madaji ya Du dhahabu, trône sortaient des éclairs, na moyo inatoka kumwangaza, des trônes sortaient des éclairs moi-même, maumeme des voix et des tonnerres. ulitoka Masauti makelele, na mingurumo. mamingurume ya radi. Devant le trône brille cette lampe ardente, Na kumbele ya enzi kulikuya kuna waka ile lampi matala saba. matala saba pluto. Il y a encore devant le trône, Na kulikuya tena mbele ya enzi comme une mer de verre, kulikuya kama bahari semblable à du cristal. yenye kufanana na kristali. Au milieu du trône et autour du trône, Pakati ya enzi na pembeni ya enzi il y a 4 êtres vivants remplis de devant et derrière. palikuya viumbe biine vilikuwa na mecho mbili kumbele na mbili kumkongo. Kulikuwa na macho mbele na nyuma. Ndio.
Le premier être vivant est semblable à un lion. Na ule kiumbe wa kwanza alikuya mwenye kufananishwa na simba. Semblable à un lion. Mwenye kufananishwa na simba. Le second être vivant est semblable à un veau. Wa pili afananishwa na mtoto wa ng'ombe. Le troisième être vivant à la face d'un homme. Watatu alikuwa na nsura ya muntu. Et le quatrième être vivant était semblable à un aigle qui vole. Na waine alifananishwa na taa. Apocalypse chapitre 12 verset 1 à 3. Apocalypse 12. Nous lisons la parole. Amen. Un grand signe parut dans le ciel. Alama munene ikaonekana mbingu. Une femme enveloppée du soleil. Mwanamke mwenye kuzungulukwa na jua. La lune sous ses pieds. Na kumikulu yake kulikuya mwezi. Et une couronne de 12 étoiles sur sa tête. Na taji ya manyota 12 juu ya kichwa chake. Elle était enceinte. Alikuwa mjauziko et elle criait. na alianza kulalamika. Étant en travail et dans les douleurs de l'enfantement. Alikuya buchungu bwa kuzala. Un autre signe parut encore dans le ciel. Na alama ingine inaonekana tena kumbingu. Et voici, c'était un grand dragon rouge. Ilikuya ni dragon wa munene wa mwekundu. Ayant 7 têtes et 10 cornes. Alikuwa na vichwa 17 na mapembe 10. Et sur ses têtes 7 diadèmes. Ok. Na kwa vile vichwa palikuwa Genèse 34 verset 1 à 2. Genèse 34 verset 1 à 2. Nous lisons la parole. Amen. Verset 1 à 2 de Genèse 34. Dina, la fille que Léa avait enfantée à Jacob, Dina mtoto ule Lea alizalia Jacob. sortit pour voir les filles du pays. Anatoka njoo kuona bijakazi bengine ba muji. Elle fit aperçu de Sichem. Na balimona a partir ya Sichem. Sichem, Fils de Hamor, batoto ya Amor, prince du pays. Mutawala wa muji. Il l'enleva, coucha avec elle Anamubeba na anaenda kulala naye. et la déshonora. Na ana mudéshonore. Son cœur s'attacha. Ok, ok. Merci, docteur. Tobetile ce que ce maboko na poko lelo. Tutashangilia maboko mangapi ya leo? Kolo Yesu azwa lokumu na bosangani oyo. Wa milele atukuzwe njuu ya hivi tunakutana. Tozoko bakaka na thème na biso likoyo ya le gardinage. Tukunaendelea na kishina kietu kia uchungaji. Passage de base na biso eza Psaume chapitre 127 verset 1. Usomi ya munene yetu ni Psaume 127 verset 1. Soki yawe nzambe akotonga ndaku te, Kama Mungu ashienge nyumba, baye bakotonga bale batayenga. baosala mosala ya punda. Tunafaa kazi ya bule. Soki yawe nzambe akobatela ville te, Kama Mungu ashichunge muji, baye bakobatela bale beko naichunga, baosala mosala ya punda. tunafaa kazi ya bule. Dimanche tomonaki ville na ndako ezaka eloko moko. Dimanche tuliona muji na nyumba ni kintu kimoja. Ezaka peuple ya nzambe. Inakuwa ni taifa ya Mungu. Nde tolobaki ke muto ya batelaka ezalaka nzambe ye moko. Nikule tulisema muntu ula nachungaka ni Mungu ye mwenyewe. Ndenge tutambolaki. Ndio vile tulitembea tokendaki koshite na kotalisa ke na kumwisho tulienda konesha hivi na Jean 17 nzambazo na Yesu azosambela azoloba boye mu Jean 17 Yesu yuko naomba nasema hivi azosenga na papa abatela bayekoli na kombo na ye. Anapenda baba achunge batoto yake munjina yake. Sikoyo kombo yango eza nini? Na njina ile ni nini? Apocalypse 19:13 akorepondre. Pale ni Mwanzo 19:13 et 13:19 ndio alikuwa anajibu ndio akutukia pale. 19:13. Apocalypse 19:13 ndio alikuwa anajibu pale. Alobake kombo ne c'est la parole. Na ile tuambia ke njina yake ni sauti. To comprendre te nzambe abatelaka nde na kombo. Tunaelewa kusema Mungu anachungaka kupitia sauti yake. Cela veut dire kusema nzambe abatelaka na liloba. Mungu anachungaka kupitia sauti yake. Aussi longtemps que kozala na kata liloba wakati yote tutakuwa ndani ya sauti. Protection nzambe za likolo na yo. Ukingo ya Mungu kutakuwa juu yako. Aussi longtemps que kotia mato na yo kama ministère zote ya yo. Mais wakati yote lote kama shikio ndio kushikia ile huduma iko na kufundisha butu na moi
bushiku na muyua nzamba kobatela yo Mungu atakukinga mabe kosimba yo te mubaya abutakugusa ata likambo ekoki koya ataka mambo rifia kufika me nzamba kobimisola kata likambo wana na Mungu atakutosha mwile mambo parce que nju ozobatela liloba na ye huku nachunga sauti yake et puis tangu kanda nzamba koya pa détruire mokili me wakati kasirani ya Mungu itakuwa njuu ya labishe Mungu yo kozala épargner weye batakutoshe yako po batelaki liloba njuu ulichunga tangu nazoloba bongo wakati ni nasema hivi naza epa rit miku ngambo ya luta epa ya Rahab la prostituée kwa Rahaba ule mkaaba ayambi des espions ana pokelea bapelelezi bawili batikele fili cramoisi banamwachia nkamba ya kramwazi bango bakie na bango bo banenda me tangu bato mboka baye pa ya Rabe wakati bantu ya mumukini banakuwa kwa Rahaba po abimisa secret nju atoshe siri bayaki nanu abimisa des espions wana barikuya ni nju abatoshe bale bapelelezi aboyaki kobimisa bango alikatala soki abimisaka bango kama libatosha le jour du jugement shiku ya hukumu alingaka kufa alipasha kufa me lokola bombaki bango mesabila libachunga vi na ye mpe ezalaki épargne maisha yake moto azobatela liloba liteya wakati muntu ule konachunga kanda ya nzambe eza makasi koleka kanda ya satana kasirani ya Mungu inapitia ya shetani kanda ya nzambe eza makasi koleka bamisilo Putin asali satan 1 satan 2 kasirani ya Mungu inapitia satan 1 na satan 2 ile Putin natali na document na YouTube babi azosala misili moko eza na capacité ya kodétruire monde entier mbala moko mina angalia ile misili basha kufanya kwa Putin iko capable ya kupomona kipande ya dunia me liboso akanda nzambe me kumbele ya kasirani eza eloko te hakuna kintu me yo loko ozobatela liteya wewe sabile kuna chunga tangu kanda nzambe koya yo kozala épargné wakati kasirani ya Mungu itakuya wewe batakutoshea toza na mukanda Apocalypse chapitre 4 verset 1 à 7 tunakuya kitabu kia Ufunuo 4 1 à 7 awa bazolobela biso likolo ya trône hapa beko natusemea njoo ya enzi toyebi ke bamakambo ya koexplike eza ebele na Apocalypse 4 1 à 7 tunayase bya kufafanusha biku bya mingi me tokokota na bachambre nyonso wana te me tutaingia manyumba yote baotalisa biso trône moko beko natonesha tu enzi moko balobi boye nasema hivi quelqu'un était assis sur ce trône muntu mwa kwa so ikala pa ile enzi me bapesi kombo na ye te me abalete njina yake me biso na ngola nzambe shie kupitia neema topesa kombo na ye aleta njina me remarquez de babandi kokontinue koloba mwangalie vile aspect na ye ezalaki namna yake ilikuya topesa kombo ne par rapport aspect na ye tutaleta njina kufuatana na namna ile yalikuya aspect ne ezalaki lokola sardoine namna yake ilikuwa sa sardoine na jaspe na jaspe de kombo eza deja wana deja pale patatoka njina nzoka sardoine na jaspe sardoine tukibebe na jaspe soki okei na Exode chapitre 28 kama unenda Mukutoka chapitre 28 okomona na pectoral du jugement oyo Aaron alataki utona pa pectoral ya jugement ile Aruni alivala batiaki 12 pierre wana balieka peko ile maibwe 12 pierre liboso ezalaki jaspe ilipo ya kwanza pa ile 12 ni ya jaspe pierre asuka ezalaki sardoine na ya mwisho ni sardoine mais basali le contraire mais hapa bana bigeu bana pierre asuka hapa banaanza na libo ya bakie na pierre libandeli banaenda na ya kwanza or les 12 pierres ile maibwe 12 babanda ko représenter inafia kuonesha les 12 fils de Jacob batoto ba 12 ba Jacob koleso solokumu tozondi make pierre liboso tunaelewa kusema jibo ya ezalaka Rubin pierre asuka ya mwisho ezalaka Benjamin to comprendre que muto avandi ko la trône tunaelewa kusema ule kwa shoka la paenzi et le premier eko wa kwanza et le dernier tomoni est déjà na Apocalypse 1 akoyebisa Jean je suis le premier et le dernier mais atango bazotia ke sardoine ye liboso jaspe zongi sima or jaspe oza liboso c'est le premier né mais soki toke na sardoine c'est le dernier cela veut dire jaspe aza plus grand que le dernier yango ko remarquer na Genèse 49 tant papa apambola bango abandi epai ya jaspe oza Rubin yoka ndanga bando kumisa Rubin tu es la prémisse de ma vigueur supérieur à dignité
supérieur donc wana nde premier né bakumisa ye mais dernier né ezalaki ribe mais atango baotalisa balobi ke batie sardone liboso jaspe na nsima toyebi ke bombi makambo ebele mais tozondima ke quand le Seigneur était venu ayaki nanu comme le dernier. Cela veut dire ayaki na petitesse abombaki grandeur mais na seconde venue akoya na grandeur na ye parce que tangu Salomo azokolobela banzete abandaka na cèdre le liban asukisaka na lizope. Cèdre est le plus grand arbre, lizope eza nzete ya mukie. Quand on parle du cèdre, selon Ézéchiel chapitre 17 verset 1 à 12, c'est la royauté. Mais lizope est le plus petit. C'est ça le Seigneur comme le dernier prophète de tous les prophètes de l'ancienne alliance. Cela veut dire le Seigneur qui est le premier et le dernier. Maintenant, on a le premier venu ayaki comme le plus petit. Abomba qui divinité katinae. Mais na seconde venu, akoya suna nzoto takoya na kembo na nyonso. Mais to continue boy. Na verset 6. Yora na Bible soloba. Nanu bazota soso na verset 2 ou 3 que babi quelqu'un était assis sur le trône. N'étant comme na verset 5, babi au milieu du trône. Il y avait 4 êtres vivants. Ah, bon sikoto. Les 4 vieillards basali sembla. Les 4 êtres vivants avec Tikara. Bon, wana zanzembu na ye. Bamoni na mutu boko za na kata trône. Avandi. Après bazomona susu 4 êtres vivants kaka na kata trône wana. Bon, siko mutu avanda yona kiapi. Et puis remarquez, na kata trône. Tu as 4 êtres vivants. Autour du trône, tu as 4 êtres vivants. Tala ile nyabaka mwanzambe. Biso tondi maboye. Muto avanda ki na trône wana. Kaka ye wana les 4 êtres vivants. Pour ceux qui ont na Eden, et c'est là qu'il y a un fleuve moko, mais qui se divise à 4 bras. Et lui, on a battu 4 fleuves. Qui est un fleuve moko. Il y a un 4 bras. Pour le Seigneur, quand il était venu, Azalaki on se forme, il y a 4 êtres vivants. Lokola lion. Lokola lion, Azalaki fils de David. Parce que quand on voit le lion, la Bible dit la colère du roi est comme le rugissement du lion. Le lion, c'est le roi. Ah, cela veut dire lokola lion. Jésus était le fils de David. Lokola aigle, fils de Dieu. Lokola bœuf, fils d'Abraham. Donc expliquez en quoi, pourquoi Tobengi est fils d'Abraham? Parce que vous remarquez que Abraham a besoin d'Isaac et de sacrifice. Le bœuf, c'était un animal de sacrifice. Yango na Matthieu chapitre 1 a commis généalogie de Jésus. Fils de David, fils d'Abraham. Après, babandi suko kotanga. Mais Abraham na David na nazala avant muninga. Abraham na David na rizali kwa Abraham dazalanga. Il fallait que baba na Abraham. Baya pas David. Mais babandi pas David. Basuki c'est pas Abraham. Ah, c'est pour dire que quand Christ était venu, ayaki comme un roi. Mais non seulement un roi qu'on a sacrifié. Un roi qu'on a sacrifice. Quand on voit la face de l'homme, on a tout le monde comme le fils de l'homme. Si le Seigneur a sali biso ngolu, tokoye bakotalisa biloko wana mke. Mais tomoni trône. Mutu avandi na kati ya trône. Pe mutu atelem pembeni ya trône. Donc les 4 êtres vivants vont na kata trône. Donc bale ba ine biumbe biine ndani. Pe bazanzinga na kata trône. Après baka bale ba ine tena beko pe. Wa bazo jouer des rôles.
Hapa beko nafanya kazi mbili. Soki aza likolo ya trône. Kama beko ndani ya enzi. Wana c'est le Seigneur. Bale ni Yesu. Parce que muto avandi na trône ba adoraka ye. Ba luwaka ye. Abongi na kembo. Mais muto atelebi pembeni ya trône, c'est un serviteur pour veiller sur le trône. Directement tomona le Seigneur na double nature hapo. Pale tunaona Bwana Likolo ya trône lokola roi. Yulu ya enzi kama mfalme, tout autour du trône comme les serviteurs. Na kumpembeni ya enzi kama poto ndimaka mobateli ya trône nzambe ezalaka nanu nzambe ye moko. Ni kule tunaichikia kusema ula nachungaka enzi ya Mungu. Ministère ya reveye tondimi ke ministère avera pota musala na ye tondimi. Nduma iko nakuya ni njoo kuchunga. Mais les premiers protecteurs ezalaka nanu nzambe ye moko. Na mkingaji wa bya kwetu. C'est là qu'il est écrit. Soki akobatela te. Kama yesh. Ba yeba kobatela. Wale batakinga. Ba sala musala ya punda. Maintenant le trône c'est quoi? Parce que thème na biso c'est le gardinage. Ce que tu luka toye ba trône poto talisa ndenge za protéger. N'oubliez pas balobi ke le 4 êtres vivants baza na misu liboso baza pe na misu na sima bamona liboso bamona sima. Maintenant totalisa trône eza nini? Awa tozwi Jérémie chapitre 3 verset 1 à 17. Tobanina na verset 1. Jérémie 3 verset 1 à 17. Jérémie 3 verset 1. Tangana no verset 1 à 2. OK. Oui. Anasema lorsque un homme répudiait sa femme, yoka. qu'elle le quitte, elle devient la femme d'un autre. Il dit lorsque un homme répudie sa femme, qu'elle le quitte, elle devient la femme d'un autre. Donc tango mutu atiki mwasi na ya bengani mwasi na komi mwasi mtu mususu. Ule bibi achane naye akwe bibi wa mtu mwingine. Continuez. Cet homme retourna-t-il encore vers elle? Est-ce que ule mtu atamrudia tena ule bibi? Que je pas trop. C'est là. Awa hapa eza lisolo ya mobali na mwasi na ye. Inakuya ni kusumburia kwa Bwana. Mobali awe eza nani? Bwana ni nani? Nzambe. Mwasi awe eza nani? Bibi ni nani? Israël. Israël a sala infidélité. Israël inafanya. Alingi mobali mususu. Inaenda kupenda Bwana. Cela veut dire les dieux étrangers. C'est Mungu ya. Maintenant Nzamba zolobela ye. Mungu anamwambia. Est-ce que soki mobali bengani mwasi? Kama Bwana atandama mwasi wana ule bibi azwi mobali mususu soki mobali wana zongeli ye kama ule bwana namuluria peye kozala suye mais soko landi malgré fidélité nzamba azolobaka kozongela Israël kutokuamini Mungu anasata liteya oyo eboyaka ke grâce kozonga na Israël eza liteya ya satana ile mahubiri nasemaka eza liteya euti epa nzambe te Mungu asta nayebi te soki batanga Romains chapitre 11 te Qui partie est tombé dans l'endurcissement afin que biso tokota pona ndimaka ke soki mobali ya Naomi na bana ya Naomi mibale bakufaki te Rita alingaka kota na Bethlehem te il fallait ki bango bakufa pour Rita pa kota na Bethlehem donc ce qu'on a verset 16 à 17 à verset 15 15 jusqu'à 17 je vous donnerai des bergers selon mon cœur. Ah, on est nzamba zoloba, ba berger on nzamba zoloba ko pesa Israël za na fitir za les deux témoins. Et ils vous prêteront avec intelligence et avec sagesse. Intelligence na sagesse ba oloba c'est la sainte doctrine. Na akili na hekima. Lorsque vous aurez multiplié et fructifié dans le pays. Oui. Wakati mutakuwa ba mingi mumuji. En ces jours-là. Ah. Dit l'Éternel. Hein? On ne parlera plus de l'arche de l'alliance. Merci Zelanan. Ah, balobi bakolobela lisusu l'arche de l'alliance était. Abata semea mambo ya agano. Ezana batei moko batera ke bazotonga temple na Jérusalem.
Kuku mahubiri ingine wanasema wanaenga. Po temple wana nde soki pe ba kosambela na kata temple wana soki so pe ndenge nini. Sasa ile hekalu atuye banasemaka bataombea. Soki basambeli kaka na temple wana. Kama tu banaombea mu ile hekalu. Vedi tozaka na sacerdoce lévitique. Ni kusema tu kwa ile sacerdoce ya le temple nde tosangani boye. Hivi tunakusanyika. Elobeli nzambe loko te. Ya mwambie tosangana biso awa kaka po mbula to mo yebeta biso te. Tunaweka mamalata ni njuu ya hivi. Mais le temple de Dieu c'est tout un peuple. Mais hekalu ya Mungu ni taifa. Continuez. Endelea baba. Elle ne viendra plus à la pensée. Haitakuya mu mawazo. On ne se rappellera plus. Hakuna la takumbuka. On ne se percevra plus de son absence. Hakuna ule muntu ataona se. Kita na verset suivant. Kita na verset suivant. En ce temps-là. Hein? On appellera Jérusalem le trône de l'Éternel. Ok, tosuki wana. Taita Yerusalem. Bolandi hein? Manasema. Kolosho za lokumu. Yes. Balobi Jérusalem. Yerusalemu. Bakobenga ngo nini? Bataita nini? Trône. Enzi. Ya wa milele. Ah. Tu comprends que trône ezalaka Jérusalem. Unaelewa kusema. Or tango balobela Jérusalem. Ati bena sema Jérusalem. Jérusalem ezalaka ville. Inakuya ni Mungu. Selon Matthieu 5. Ne jurez pas par Jérusalem parce que c'est la ville du roi. Ah, tu comprendre que ce qui trône est à Jérusalem, Jérusalem est à ville. Tu comprendre que le trône c'est la ville. La ville c'est le trône. Mais dans Jérémie, dans verset 1, ezalaki ne alobela mwasi. Tu comprendre que la femme c'est le trône. La femme, c'est la ville. La femme, c'est la maison. La femme, c'est le jardin. Ah, tu comprendre mbalamoko trône ezalaka nde peuple. Kolo Yesu azwa lokumu. Tozwi poto appuyer yango tobengi témoin mususu. Tobengi frère Moïse ayako intervenir hein. Frère Moïse a aidé biso. Tozana mukanda Exode chapitre 7. Exode 7. Tozui les deux derniers versets 17 plutôt, les deux derniers versets. Versets 15 à 16. Exode 17 15 à 16. Autant na 8 secondes après na otanga na semer. Exode chapitre 7 le verset 15 nous lisons. Amen. Moïse bâtit un autel. Musa akajenga hôtel etumbelo sika batumbaka banyama. Hôtel bezabavu. Et lui donna pour nom nane kabria njina l'Éternel ma bannière. Wa milele mabanière. Il dit anasema parce que la main a été levée sur le trône de l'Éternel. Savile mkono ilinyanyuliwa juu ya enzi ya wa milele. Il y aura guerre de l'Éternel contre Amalek. Utakuya mvita ya wa milele na muji ya Amalek. De génération en génération. Siko yoka nenge semer alobi na verset 16. Yoku na verset combien? 17 ou 16? 15. Ouais, souka verset souka. 16 hein? Yoka siko nenge semer alobi. Kia semer vila na semer. Puis il ajouta. Anaongeza. Puisqu'on s'est attaqué au trône de l'Éternel. L'Éternel fera la guerre à Amalek de génération en génération. Amalek abundisaki banani? Abundisaki Israël. Mais yoka siko langage à Moïse. Lokola ba attaqué trône ya Nzambe. Amalek abundisaki nani? Israël. Attaquaki nani? Israël. Mais Moïse azolobaki Amalek attaqué trop na Nzambe. Tu comprends que Israël nde trop na Nzambe. Tu comprends que peuple ya Nzambe azalaka trop ya Nzambe. Yango tozondima na ancienne alliance. Israël azalaka trop ya Nzambe. Po Nzambe avandaka na kati kuna. Israël azalaka trop ya Nzambe. Parce que Israël bazalaka na parole de Dieu qui est la loi. Mais le trône de Dieu, c'est l'église de Jésus-Christ. Le trône de Dieu, c'est l'épouse de Jésus. Le trône de Dieu, acclamons le Seigneur Jésus-Christ.
Ah, yango tozomona ke na trône tunaona kuenzi ezalaki na 4 êtres vivants ilikuwa ni kati pe autour du trône na pembeni 4 êtres vivants kulikuwa tena eloko eza na kati ile kintu kikundani yango eza libanda ndio maka kile kilikuwa tena hivi tala eza na bato mosusu bantu bengi atazobela na ye ataiko na ruku boke sambela mpo na ye unaenda kumuomba o nzambe batela ye Mungu mkinge kuna nzambe akobatela te. Mungu ashezi kukinga Pourquoi? Parce que na kati na ye ndani yake eloko eza te. hamuna kintu Biso tondimaka église shie tunaelewa na kati église ndani ya kanisa il y a la parole. Mungu sauti La parole qui est dans l'église ile sauti kuna c'est la même parole qui veille sur l'église. na nipaka ile sauti Mutu aza na kati église yende mutu abatela église. yende kona chunga kanisa Na mwana mutu moko bafingaka ba pasteur. na utakuta muntu Bolongwa kuna bato nzala. Bolongwa kuna ba escroc. Ba mandia. bantu akulo Ata bosambeli po na ye. wa vile atamu na Protection nzambe na kati neza te. kingo ya Mungu Parce que na kati na ye ndani yake lite eza te. hamuna mahubiri. Acclamons le Seigneur Jésus-Christ. Mais remarquez le quoi s'appelle sangai. Mais tuangalie kintu kile ni Babile 4 êtres vivants. kati ya ile biumbe bi Bana misu liboso. Bana misu na sima. Mutu abatelaka yo. ula na kuchunga Kosakana na ite. hapana kucheka Oyo mutu abatelaka yo. ula na kuchunga A terrible. eko grave Ye mutu abatelaka yo wana. chungaka Azaka na misu na liboso. na mencho kumbe Azaka na misu na sima. Aza mutu te. Aza nzambe. Misu na liboso. mencho kumbele C'est pour voir l'avenir. njua kona ke Misu na sima. Il voit le passé. Jésus-Christ connaît ton passé et connaît ton avenir. Satan a bien venir na yote. shetani ashireke Atatonaka. Makamusu Satan a bien na vie na yo. mambo ina yoapa C'est parce que tant que zobeta lisolo na yebi. njua unasema Et ça le ba frère Joseph na Genèse 37. bandugu muje Po ba yeba. njuba yu Il fallait que Joseph a le bandoto. fale yoso Soki aloba ki pete. kama shikuseni Banga ba yeba te. abakufia kuyu Nazolo ba muto yebi avenir na yo. na msema muntu la C'est le Seigneur Jésus-Christ. ni Yesu Kristo Betele sur son maboko. hapa mikono Azala misu liboso, eko na mencho kumbele azala misu asima. eko na mencho tena na N'oubliez pas quand on parle des yeux, mushisabo wakati tuna Bible lobi, Biblia inasema l'œil vincho est la lampe du corps. inakuya Cela veut dire, comme il a les yeux, sababu ile eko na mecho c'est la lumière. ni mwangaza Quand on parle de la lumière, kaya mwangaza on parle de la révélation. Voilà pourquoi Église Nzambe kule kanisa est instruite na makambo ekoya. na mambo ile Na makambo eseleka. Église il faut y enlèvement. Église il faut y bataille d'Armageddon. Église il faut y reine millénaire. Église il faut y trône blanc. Église il faut y éternité. inaiwa na mambo ya umilele. Mais avant toyeba makambo wana, Mais njutu yele mambo il faut toyeba pe makambo eleka. faut tuye ile Parce que Jean tango balobelaka ye, juu wakati balobelaka ye na Mukongo. bali mwambie Mais sengelaki a tourner po atala sikoyo na Mukongo. angalie Makambo ekoya na liboso. mambo ile nakuwa Esi elobama na Mukongo. basa kuisema Voilà pourquoi enlèvement. ni kule Soko lukiango na Genèse okomona yango. tafuta kumwona Soko d'ailleurs bitumba oto zoloba ana Exode 17 oyo ya bataille ya nini ya maleke oyo. na bukomvi tunasema mu 117 Soki tomemi yango pe na prophétie kama tunepeleka mu elobelaka pe si la bataille d'Armageddon. kuna semea njoo ya vita Armageddon Mais tango avanda pona kuexpliquer makambo wana nyonso eza te. wakati ya kufunua njoo ina Kole soza lokumu. Yesu asifiwe. Nazanga ne sengoso na oloba na kata ensemble na biso. Neka na furaha wakati ni una Ote ya peuple va comprendre na facilité. Mais za na ba place mususu poter faut ça la exercice ebele. Ah des fois kutu biloko biso makasi mo oloba ngo eza te poso ta peut-être peuple va comprendre te. bintu bingine unaanza ngopa kusema Mais oyo eza peuple ya docteur. Boza bien enseigné. Na obanga na ngate ko kende ndeni na ko kende. Pour nayebi que vous êtes un peuple bien enseigné. Acclamons le Seigneur Jésus-Christ. Yango tango tozomona na Apocalypse 12 ni kule tukunaona mfunuo 12 baotalisa biso signe moko bimi na likolo beo natonesha alama mwe natoka batalisi mwasi moko abimi na likolo banaonyesha mwanamke mwe anatokea tozobanda na koloba ke cette femme wana Apocalypse 12 tunasema ule mwanamke wa n'est pas une femme terrestre, haina mwanamke wa hapa chini c'est une femme céleste. ni mwanamke wa Po vision bamonaki ile onyo baliona ezalaki na likolo ilikuwa ni mumbi ezalaki na sete. haikuya hapa Or la femme
Mwanamke c'est un trône. ni enzi. Or la femme, Mwanamke c'est une ville. ni muji. Or la femme, Mwanamke c'est un peuple. ni taifa. Mais moi, moi, Huyu mwanamke c'est un peuple inakuwa taifa céleste. kumbingu. Po bamonie na sete, Njua bakamona bamonie likolo. kuna kumbingu. Makambo ya Nzambe lelo ezaka su makambo ya nzoto te parce que nous ne sommes pas un peuple charnel. Mambo ya Mungu aina ya mwili ndio shia tuna taifa. Na Israel makambo ya Nzambe ezaka na nzoto. Muta ya Israeli ilikuwa ya Bazolata batoje, ukivale toshi chandelier, chandelier kobwakela batu mai. mwangia bantu mama Lelo kata église leo mkanisa nyonso wana ekoma Christ. yote Le véritable chandelier, ya kwa c'est Christ. Mai babwakela yo, mai batakatifu c'est Christ. Yesu Vêtements sacerdotaux, c'est Christ. Inabii ni Frère Paul a benga ngali petit zote ya bien. una Revêtez-vous de Christ. voilà Yesu Kristo. Donc lelo tona posa ba bougie te. Leo tuna na besoin na bougie. Tala soki na église mamoni ba bwakela mungwa. Kama unaenda mkanisa Bima na église wana. tupia manchu. Ok na église mamoni ba sukola yo. Unafika mule wewe ifoba Bima na église wana. ile kanisa. O moni ba peso ibe mayomela. Oh unaenda mkanisa. Bima na église wana. Mais attention, il faut na tia balistrade awa. Keba ange ifo nifunue bien pale. Na kati ya opération ya Saint-Esprit. Kutumika kwa Roho Mtakatifu. Ça peut arriver. Inaweza kufika. Ba bisho zwa mai. Banasema mai. Pesa ya mela. Mupe akunwe. Aobika. Ozupe mai omeli. Unabeba mai na kunywa. Obiki. Unapona. Et comme doctrine té. Aina se inakuwa. Et suki ka wana. Et comme té chaque jour pesa ka batu mai. Ça devient dangereux. Inakuwa hatari. Na tia balistrade place wana. Comme kolomongo na katwa sika nzamba ko sala mosali. Na ndenge moko bo te botera biso bote okomi bo ndenge ni te. La direction divine existe. Acclamons le Seigneur Jésus-Christ. Mwana mwasi na likolo mwanamke wa yulu po debeza na kawa hapa panekala bamuso balobike mwasi wana za Israel te biso to bi mwasi wana za Israel te mwasi wana za église po asa likolo pota mwana wana kobota makokende mwasi akokita na se bakopesa de mapapu wana ndakomi Israel les deux ailes bakopesa ye c'est ça les deux témoins na Bible mutu mo rejouer des rôles mais notre problème a ezanini cette femme tolobi c'est tout un trône c'est une ville mais balobi azalaki enveloppé na soleil problème na biso ndengo wana aza na kati ya moi nazo pesa nzambe merci moi ndenge ezalaka wana qui peut regarder le soleil qui peut regarder le soleil obangaka pamba ozalaka na kati ya moi soki bakwa kotala moi te bakwa kotala yo te. Or na Psaume chapitre 84 verset 12 la Bible dit l'Éternel le Dieu est un soleil, un bouclier. Je comprends que cette femme qui est dans le soleil c'est le peuple de Dieu en Christ. Ephésiens chapitre 6 Bible il nous a ressuscité avant de soit ensemble en Christ dans les élevés oyo batu bazomona awa eza yote mais yo oza Christ yo kama kamzamba zomsa Israël na Exode chapitre 18 verset 4 chapitre 18 verset 4 bomoni ndenge na memaki bino na mapapu na ngai na ye na bino tie pa na ngai à la manière des hommes. Israël marchait sur la terre. Tant batambola bamona tala Israël bamona batambola Israël batambola mais à la manière de Dieu Israël bazaki ko mapapu nzambe bazalaki dans les célestes. Voilà pourquoi so combattre na mabele olonga ete polonga ye il faut banaka kolonga na likolo so olonga na likolo ndo zuye mais soki na likolo olongi ete na sepe ko zwa ete mais po balongo na likolo fo balonga nanu nzambe oya bomba molimo na yo soki balongi nzambe nde bakolonga yo lokola bakolonga nzambe te bakotikelaka pe kolonga yo te
Quand les souverains sacrificateurs entraient na kati ya temple, wakati kohani mkubwa anaanza kuingia, na tolo na yeye zalaki na 12 fils na mabanga. alikuya pakilari yake nguo ilikuya Akoti na bango na kati ya sacerdoce. anaingia mu Mena libanda. me nje Ezalaki pe na peuple moko. ilikuwa taifa moja. Israël est dans la libanda. Israeli ndio nje. Israël na tolo na souverain sacrificateur. Israel pakilari Tango akoti na kati ya sacerdoce, wakati anaingia akoti na bango. anaingia Mais batikali libanda. na wao wanabakia nje. Or le véritable souverain sacrificateur, Sacrificateur c'est Jésus. O tango ye wakati azwi biso, apporte biso na motema, na bolingo nyonso, akoti na biso dans les célestes. Nzoto etikali libanda. Maintenant ponzo nzoto, bomana nukuna na molimu. il faut wendo komane na bile ya kiro. Nana komesika Jésus azali. Na akafika kule Yesu anakala. Nana osimba Jésus. Na tambamba Yesu. Tolelaka pamba. Aliakariaka bu. Tobangaka pamba. Quand ministère yote ya wakati ministeri unahubiri. Omona babondeli pona Serge, je prie que ce n'est béni son nom de Jésus. Nzamba bate l'honneur de Jésus Christ, amen. Banasema tu Mungu akuchunye. Tant lycée esili, auto mote esili. Anaanza kuuliza mhubiri. Siko nabakisa nini? Maombi yote. Nabakisa nini? Ndio eske ndio maombi na. Esko zo ndima na maloba na lobite? Niongeze nini? Bile mimi nasema. Bana nzambe bakomi na posa ba grimace. Watoto wa Mungu wanapenda. Mote ya lata mwa toji moko boye. Aye na bakizaka zaka. Akwe na kichakala. Wana nzamba osala. Wana nzamba azali. Wale Mungu eko hapa. Mais soki bayena facilité. Kama nakuwa tumfanya. Kuna nzamba za te. Hapana. Nzamba za system te. Akokipe kosala na kati ya brutalité. Mungu anaweza kufanya brutalité. Na sina ya sala na brutalité ha? Kusinayari. Mais tango ayepa Eli na Héros chapitre 19. Mais wakati anafika Tremblement de la terre na kata zala kite. Tremblement ikukuya. Ba tonnerre zala kite. Mupe maka zala kite. Mais na un murmure doux et léger. Nda zala ki wana. Le temps de la grâce n'est pas le temps des impressions. Wakati ya neema haina wakati ya kuonesha bia. Ce n'est pas le temps des impressions. Haina mambo ya bia mshangaji. Ona balati batoje. Bavala mankaji. Ba musu balata batoje wana. Bengine bavala mankaji. Azane nganga te. Yana mfumo. Mais seulement pour grimacer le peuple. Kwa mumwichikie. Wana ayena nu. Anakuya pale. Batango bakota kate soki kilte bandi. Bo abenye kumwanza kanisa. Bango bafanda na bureau. Bo kanisa hii sote muna hii. Kutubino bosambela Yesu wazali yawa ye kuna zate. Yego mbiro. Yaza na bureau. Yego mbiro. Aota la télévision. Aota la basuki ni aota la. Ye azala ka modération esili. Natango litea. Voici l'homme qui a la mâchoire. Voici l'homme. Voici. Dans la publication est belle. Mais sur un matin na cher. Dans la mukusha awa. Mukusha na olo beza mukusha nzoto te. Na litea. Eloko te. Mais t'as beaucoup mis ça ébélé. L'homme qui parle avec Dieu. L'homme qui a traité l'alliance avec Dieu. L'homme qui a le monopole de la parole. Wanayasoya malembe. Acclamons le Seigneur Jésus-Christ. Si quoi au peuple balinga la place andengwana. Mais tant docteur Corneille a été une facilité awa. Bon mon era neti. Nzoka bozo bosana. Muto bi bozo négliger. Grâce à Vandi place one. Et je vous dis la vérité. Yesu tangwaye ayaka na simplicité. Yoka ba Israël, yoka ba ngoni kutuba loba. Peut-il venir de Nazareth quelque chose de bon? Peut-il venir de Corneille quelque chose de bon? Wana yo mutolobi. Mais senga nzaba fungulo miso molimo. Mwambie Mungu afungule mencho. Otala. Otala sumituna wana te. Acclamons le Seigneur Jésus-Christ. Soki tokena mukanda ya psaume chapitre 18 verset 6 Bible lobi le soleil comme un époux
jua kama bibi. Tu comprends que soleil Tunaelewa jua azalaka époux. ni bibi. Siko mwana mwasi oyo. Mtoto yake O azana kati ya soleil, azana kati ya mobali. anakuwa ndani ya bwana. Mobali abatelaka mwasi. Bwana anachungaga ni. Tozana ba frère ya mabe. Kuna bandugu babaya. Aibo protéger mwasi te. Iwe kuchunga bibi. Bolembu nyonso mwasi exposango libanda. Bubaya bote. Soki mwasi asali mabe, il faut que ne refunda pa ba parents na ye. Ozangi mayele. Mobali protéger mwasi. Bwana anachungaga. La femme a été toujours faible. Frère Pierre Alobi, d'avoir rapport mutuel, Nabasi Nabina, Nazana 1 Pierre chapitre 3 verset 7. Bon traité bango parce que va être faible. La femme a été toujours faible. Bomba faiblesse à moi sina yo. Yo. Umuntu mwasi nangaye umuntu mwasi nangaye bakolamba te umuntu mwasi nangaye asala kaboye oyo moni umuntu mwasi nangaye tangu mwasi azoleka na nzela baoseka ye ozapenda vrai bolole bolimisa na terme wana oza mayele te en tout cas bolimisa na terme wana au lieu de protéger ta femme ozo exposer na libanda ezalaka te ezalaka te na betu ba frère trop ezalaka pe vice versa yo pe mwasi pe protéger pe faiblesse mobali nayo premier faiblesse mwasi nayo ya mobali plutôt mais tolo ba mingi pa mibali parce que mibali nde ba gérer bandako tukuna semea sana ba bwana nju bonjo ba chef ba manyi poso ki mingi mibali to abebisa nju mingi ni ba bwana soki mobali obebisi kama bwana analabisha tala mwasi azalaka elanga bibi ni mashamba azalaka elanga oyo il faut bokelaka mai yo entretenir yango bien ule il faut arosaka yango malamu soki orosango malamu te akofane itakauka akobeba atalabika baketango azalaki pa na bango wakati alikuwa kwa azalaki bien alikuwa mzuri mais banda ye pa na yo mais depuis mo obebisi ye unamwalabisha ezalaka bongo te aikalake vile kolesa zolokumu awa tozomona mwasi na kati ya soleil. C'est ça l'église dans son mari. Notre mari, notre époux, c'est le soleil. Or le soleil, c'est le Seigneur Jésus. Yangotango matina Matthieu chapitre 17 verset 1 à 2. La montagne de transfiguration et l'ongina est changé comme le soleil pour dire que c'est lui le vrai soleil. Et si au soleil brillaka, apesaka lumière, apesaka chaleur. La lumière c'est la révélation, la chaleur c'est la puissance. Ngana ondi makeye so yo ndimeli. Akobate la yo, na nzela litea. Pena nzela nguya na njia ya mahubiri na njia ya neema akotete makamuno ya molimo ataisha mambo pe akotete makamuno ya nzoto ataisha tena mambo kwa le Seigneur veut te dire tout simplement qu'il n'est pas peur. Yesu anataka tu kuambia soki nzamba pesi bino thème o apesi biso thème o ya Psaume 100 verset 1 kama Mungu anatupa hiki kishina kia alinga ibisa assemblée de Kalebuka anapenda hii n'ayez pas peur. Peu importe les difficultés, Bokolonga. Peu importe les combats, Tokolonga. Peu importe les problèmes, la victoire est avec nous. Nous ne combattons pas pour avoir la victoire. Nous sommes dans la victoire. Nous sommes plus que vainqueurs par Jésus qui nous a aimés. Musala ya nzamba taba bundisi yango kufaka te. Kaja Mungu ataba na ikombanisha. Soke kufia da musala nzambe te. Kama inakufa ite. Ataba bundisi musala nzambe kufaka te. Ata unakombanisha kaja Mungu ite. Tanto zalaka bana mikie. Wakati tulikuwa batoto. Ezana babar mususu ezalaka to bana mikie. Tulikuwa babar mwingi. Lelo babar wane se kufa. Ile ilikuyaka kole sasa. Mezana beglise musuta tuzolaka bana mikie. Huko makanisa tena nawe yine ile sasa tulikuwa batoto. Ti lelo. Tina leo. Eza. Iko hapo. Me babar zaka pembeni wana. Me ile mabari kwa ekufa. Yo ilikufa. Me beglise wana. Me ile makanisa. Ti lelo. Na leo. Eza. Iko hapo. Dieu veille sur son œuvre. Mungu Dieu protège son œuvre. Oh. Na lobi ke nzamba batelaka musala na ye. Nasema Mungu anachungaka kazi yake. Koloso lokumu. Yesu. Maintenant tozana Genèse 24. Kwa Genèse 24. Bible la Bible. Biblia nasema Dina mwana oyo mtoto ule Lea botelaka Jacob. Lea ni mzali yake. Un jour abimi anatoka
Et si Kavanda qui ne pas papa na Kwasha nekalaka. Ake de talabana basi ya ville. Anaenda angalia bana mje wa mumuji. Attention. Keba. Tant que talabana basi ya ville. Wakati Ayeba quitter. Batoto wa Que Siché Mazali. Ayeba Ayeba quitter. Que déshonneur. Ezali. Soki avane na bongo papa na bango. Kama rikala kwa babake. Siché Mazali simba ete. Mais le rôle bimaki na lupangu ya papa. Lupango ya baba. Siché Masimbi. Déshonneur Simbi. Mwana mwasi Apocalypse 12. Dragon avandi en face. Makosimba ete. Parce que le soleil est là. Mais ce qui bimi na kati ya moi, l'ennemi va le toucher. Dina. Ana azwa dina lokola peuple. Lokola yona ngai. Kobosa na teke Jacob selon Genèse 37 dans la soleil. Joseph amoni ndoto. 12 11 étoiles. Lune. Soleil et Foukamelae. Jacob a interprété. Olingyo Lobanine. Ngai. Soleil. Maman nayo. Lune. Bandeko nayo. Étoile. Troya Gumba Melayo. Tu comprends que Jacob c'est le soleil. Aussi le temps que Dina na kata lupango ya papa na Jacob. Azana sa protection soleil. Maintenant bimili banda lupango ya papa. Pour regarder les filles du pays. Siché Masimbi. Faisons beaucoup trop d'attention. Hein? Kole soto lokumu. Kole soto lokumu. Ah, obo pese sur lokumu bondengeni. Kole soto lokumu. Acclamons le Seigneur Jésus-Christ. Ah, watu tambola nanu malembe hao. Hapa tuko natembea pole pole. Naanza ba fille ya pays. Bazalaki bana basi. Lokola ye. Mais derrière bango. Siché Mazalaki. Derrière bango. Déshonneur Zalaki. Église nyoso les églises à kokendete. J'interprète les filles du pays comme les fausses églises. Bazabana basi lokola ye dina. Mais si manabango Siché Mazali. Si manabango viol les ali. Si manabango c'est masse étrangère les ali. Reste dans la parcelle de ton père. La parcelle du père c'est la saine doctrine. Tikala wana. Leo tokoma. Leo okutana ser dimanche wakite pwanyo. Unakutana au kwa dimanche. Oba inviter ngana église moko boye. Yango ba inviter comme motei. Barikuita ukahubiri. So ndima ministère na ministère te. So ba inviter ki onenge nini. Ozubu makolope okei. Sans même signaler le pasteur na yo. C'est très dangereux. So ba une invitation. Ya ensemble. L'accès pasteur na yo. Yo zana misute. Toko comme papa ya gardiennage lokola ya ministre. C'est lui qui veille sur ta vie. Ayebi ensemble zo kende wana. Eza ya nzambe. Toi eza nzambe te. Plusieurs ensemble besoin ensemble. Bazaka na kombo Jésus. Yo ba kombo bacha ba kombo pe kitoko. Na alo ba ensemble nyonso wana te. Mais parmi les ensembles musuto yebi wana l'église à Satan pesa wana o Satan azana sima o soko kotikuna o jui sema sa Satana ba conférence za conférence akokendete conférence za conférence akokendete conférence yote ina ya kwenda la roko Balak amodiri zera molimo ana laani Israel mu kiro akokite ashwezi paswa Israel njua aweze balama ebisie balama sala feti fanya feti benga bango baya kolia ubaite pale bamela or Israël aliaka n'importe quoi te aliaka animal impurité mais na fête ya Balak kuna bakipaka te balambaka ngulu balambaka niau balambaka mbwa les choses impures. Israël aujourd'hui c'est l'église. Notre table c'est la prédication. Toliaka n'importe quoi te l'animal est pire. C'est la saine doctrine. C'est la parole qui sanctifie. Sanctifie-le par ta parole car ta parole est la vérité. Menangambouana, leur table, leur enseignement est diabolique. Et ça n'a pas frère Moussou Basali qui n'oumba pas qu'il était ma bé.
azalaki na ensemble ne baoteli te malambanga nzambe metango ke na église ya bana basi ya pays kuna bayebisi yo kanisi no nini tala na mokili basi baza ebele mibali toza mokie soki totiki bango ndenge wana banani bakosunga bango zwata 4 zwata 7 ekosala eloko te babendi baécriture ozomona Salomo te azalaki na 1000 femmes c'est diabolique. C'est diabolique. Au moins on avait frère pas commis. Na ko bakisa na ngai. Eko sa na ngo le côté lité ya satana. Ko pesa lito ino pas n'importe qui te. Salomon a 1000 femmes, n'est-ce pas? Mais qui est Salomon? Salomon a pas Christ. 1000 femmes. 1000 égale pas ensemble égale à combien? 1. C'est pour dire que les 1000 là représentent une seule femme. Nous sommes qu'un seul corps, mais qui a plusieurs membres. Na Kinshasa sana motei moko zakuna. Azana dibasi. Tamso boyebi pe. Asa benga na trou na ndako. Jour moko tem na kata église a ebisi qui que toutes les vierges se lèvent. Kuna balaka ba vierge. Batu batelemi. Fille moko ya 16 ans. Atelemi. Yoka question na ye. Tu as quel âge? Sera lobi, j'ai 16 ans. Habitué vierge? Ah oui, je suis vierge. Aloulié. Tant alou la serwana. A des ans na oui basi na ndako. Frère moko abipesi epe dote. Akabali serwana. Babotine mwana moko. Banazala na azala bango soki pe 9. Soka leki na TV. Kama natoka ku TV. Basi ne bafandi na sima. Ya fandi liboso. Yokae. Moi et mes femmes, nous vous saluons. Satanique. Diabolique. Nalandi adote na TV azolo banini. Oh madi. Qui a Kivu. Il a des femmes polies là-bas. J'irai encore prendre d'autres. Diabolique. Satanique. Ba frère pe bele ba memena bolembu wana akomozwa mwasi wana ozalaki no obandomela masanga te okutana motema mabe okomela masanga église yo soza okende te église yo soza okende te conférence yo soza okende te bana nzambe to tuna ka pe volonté nzambe que le ministre de Dieu ba tuna ka pe volonté nzambe batumishi ya Mungu tuanze kuuliza eza pasi lelo mona mote ba benga kende te na kata église leo inakuwa buluma ayebisi mote yo na zana na tuna volonté nzambe bana muita mubiri ndani ya kanisa baza mukie beko kiloko surtout ces églises munene il y a 1000 membres à beti calcul France baza 1000 na koko zanga ta ba $500 te baza 1000 na koko zanga ta ba $400 te mais église wana ozokende peut-être si chez mazana simakuna pengine kumkongo si sheme kwako kole sozo lokumu yango ko remarquer na Genèse 13 kule utaona ku Genèse 13 tangu Lot ba kabona na Abraham wakati Lot wanachana na Abraham abisi Lot Abraham soko ke na gauche noke na droite soko na droite noke na gauche Bible lobi Lot leva les yeux amoni Sodome na Gomorrhe comme un jardin de l'Éternel. Cela veut dire Sodome na Gomorrhe ils ont pris sa forme à jardin de l'Éternel, mais en réalité nakati kuna il y a l'homosexualité, il y a le péché, mais la forme d'un jardin de l'Éternel. Une femme c'était jardin. Or un jardin de l'Éternel c'est l'épouse du Christ, c'est l'église de Jésus. Il y a plusieurs Sodome et Gomorrhe aujourd'hui. Ozo pe sa forme ya ecclesia. Mais nakati nango pasteur yemoko vrai kobiste.
Ye moko vrai ndumba. Ye mwenye Ata bimina ser. Ata natoka. Bolumbu ne yebani. ata Bako vandi sa ete. Abata mukari. Yo qui ne vandi sa e. Akolobano quand je vais commencer cette œuvre. Est-ce que toi tu as été là? Quand Dieu me parlait. Est-ce que tu étais là? Nakata makamanzambe zala bongo te. Nakata makamwanzambe. Même sacrificateur. Sera zu lèpre. Bako boa ke libanda. Mutumisha kipate Marie ozalaki grande sœur ya Arona Moïse. Marie ula kwa dadake. Tango azwa lèpre. Wakati alipata. Kobosa nateke Marie azalaki prophétesse banako sakola. Abakusema seni. Pauvre Arona Marie balobi bo est-ce que nzamba lobaka na nzela na ye? Aaron. Alors on na nzela na biso. Moïse. Elle prophétisait. Mais tango azwi lèpre. Batali te banako sakola. Libanda yaka. Toka inja. Tokotala teke omoni ke ya yemba kitoko. Atera kitoko. Libanda yaka. L'œuvre de Dieu ne mourra pas à cause de toi. Dieu suscitera d'autres personnes. Quand il marche dans l'impudicité, quand il marche dans une vie de désordre, libanda makamwanzambe. Musa nzambe okufa te. Yesu atambola mukolo moko. Batu ba yemba. Balobi na ye. Yebisa bango vanda kimia. Alobi soki bavandi kimia mabanga ekoyemba koleka bango kama banekala nazo bakezala ki prophétique lelo Israël avanda kimia nous les pierres que nous chantons ndeto yemba lelo na andi mapebo ena doctrine oyemba avwa kitoko soko sali lisumu okwaka mi libanga Dieu suscitera une autre pierre qui chantera plus que toi. Dieu suscitera notre prédicateur qui prêchera plus que toi. Lolendo na makambo nzambe zalate nzambe batutaka ne tolo te. Mungu abapimanage naye. Les églises des impudiques. Makanisa ya bashara. O pasteur asala scandale. Abimina basere. Et yeba na kate église. Yoka bandimi. Asape mutu. To comprendre ye. Asape na faiblesse. Bazali hein. Wana makamanzambe te. Ila na mambo ya Mungu. Biso to boya bataille yo batera bazo sa peuple. Bola un exemple na ngai te. Bola na qualité na ngai. Toza bazo bate. To kolanda na lité ya. Un exemple na yo. Na maisha yako. Oh bola na makambo nazo sala te. Bola na lité ya. Toza bazo bate. To kolanda na vie na yo. Na lité ya. Un prédicateur doit être un exemple de troupeau. Par son comportement, par sa prédication. Timothée veille sur ton enseignement et sur toi-même. Tu dois veiller premièrement sur ta conduite et sur ta prédication. Oya kotongela biso bilamba te potola ta yo moko la takate. O toza na jeune to gêné. Yo na ndako bata mezo lia fufu. Ozo lia loso. Apro bimio ya nzambe nzambe nzambe. Me outi kolia. Wana makambo nzambe te. Aventurier. Kolo c'est le kumu. Mais attention. Tana beta bongo ngene sebino ke fubo keba na ba jardin belé hein. Tana na ba jardin na na ba église ya mabe. Shamba ya mingi na kwa. Lila kisina katu kuna ya mabe. Mais attention na usuka out. Et loko o ebemisa ebomisa kenda ko sala ke ba violer Dina. Mambo elifanya ke ba mu violer Dina. C'était les yeux. Ilikuwa ni mencho. Babi, elle était sortie pour voir. Alira se pelisa misu. La convoitise de la vie. Même le robomisa Eve. Mboumo nzamba défendre. Alabi boliate. Mais Babi que Eve a montré que l'arbre était beau, précieux, mais il avait l'interdiction. Tango comme ko sepelane loko nzamba pekisi. C'est très dangereux. Plusieurs personnes aujourd'hui à cause de convoitise. Satan simbi bango. À cause de convoitise. Aotamba na mutuka. Ngapena koma na mutuka. Ndenga zu mutuka no yebi. Ndenga sombi loko ano yebi. Ko imiter. Contentez-vous de ce que vous avez.
senga nzambe aboma désir ya misu kati na yo, senga nzambe aboma etaleli ya misu kati na yo. Mes frères, je vous dis une chose vraie, maman oza na ndako ya libala omoni ke ovoisin bovandaka na ye, mobala asombelaki basiper, mobala azosombelaka esobe babilamba ya cher, basapata cher, kotindika mobali te, kotia frère mal à l'aise na ndako te. Ozomona teke yazolata bien, ngana azolata bien te, yazo changer basiper, ao changer ba wax, ao changer bilamba, basapata bien, ngana alata bien te. Oko pousser frère na lisumu pamba, oko pousser frère na muyibi pamba. Contentez-vous de paix que Dieu vous donne. Autant marqué par le Seigneur, nzamba kofungola pe frère ba porte. Tala makamona comme na suka na sina silisi. Le 8 mars, le 8 mars, le 8 mars. Une fête païenne. Fête ya mapagano. Oye comment na kata ma comité. Mettons 8 mars c'est comme pembeni. Ba frère ba souffraka. Ba nduku bena te. Osomona te que 8 mars comme pembeni. Waona se. Ngana ko lata te. Mimi savala rouge noir. Ngana ko lata te. Rouge noir mi savala. Tozo kenya na bonne année yao. Bonne année. Tozo kenya na bonne année. Bonne année na kwa. La fête des hommes. Fête ya ba. Mais omona sœur. Unona dada. Ndenga ocha frère makelele. Mais fête yako comme pembeni yao. Il faut na cha kabelo na mutu. Yango ba kabelo ba chaka na mutu wana za suki mutu azaka mukolo suki no yebi. Mwenye ile nywele ikabelo po bakata suki na bango soit azalaki na ebembe bakati suki na ye ozu suki ebembe otie na mutu otambola boye na suki ebembe mukolo suki otie na mutu ebeta dam na ye na nywele ya maiti muntu la chakufa ozomona tenga fona bongisa suki ifona mimi nitengeneze biso bana nzambe patoto ya Mungu tosalaka choix non seulement l'apparence physique tosalaka choix non seulement ba biloko wana frère so olandi biloko wana okolinga Jézabel leur mère c'est Jézabel tala bango la biloko babongisa ba misu oyo na geuza hii inakuwa ya plastiki osomona ngo komo mila akomi lokola mwa tente moko boye lokola dessin animé akomi lokola mwana popi la kati tanga bamanzaka milai lokola karashika tango atambola kimwa misapi yango wana yo pomoni olobi mwasi yeyo lifelo ezotambola ma sœur nazo so na kombo Yesu ndenge nzamba kela yo mwasi akela mobali na yo quelque part tangu ne kokoka mobali wana akoya no à cause à mèche no à cause loko matoi no à cause à chaînette mais comme oza oya yé nzamba kokutanisa bino na ye tika impression tika bitiatia reste naturel la femme doit rester naturelle reste naturel frère akoya libale koya que le Seigneur Jésus-Christ